Alima imona ye mama Alima imona ye Amso Alima imona ye mama Alima imona ye Alima imona ye mama Alima imona ye Alima imona ye mama Alima imona ye. Praise the Lord. Pas, j'ai pas voulu na monopoliser bien dans un intérêt de dire que oui, tour eza ya ngai. Musique tobotamaka na yango, mais tokóma nde bakristo. Nanga bao baza na Europe, na Amérique, na Asie, na Océanie, na Afrique, oyo nyonso bomisana kolanda nga Trésor Tshilumbayi, autrement dit ministre Rankine. Napesi bino nyonso mbote, bonjour, bonsoir, ça dépend heure bootala nga. Nga nde nayela bino masolo, nabengaka oyo ebale mozindo, do eza ebale. Donc na découvraka ba news, nakenda kobimisa bato bino na bobimisa te, nakenda kobimisa bato nanu oyo bino bomona te. Napesi merci mingi na papa na nga, papa asimba nga mingi, nazala papa na nga Ali Maimona, napesi yo mbote. Pourquoi pas DG Vire, napesi bino nyonso mbote. Lelo nayeli bino mutu moko tosolola, il faut tosolola biso nyonso ensemble. Aza artiste musicien, aza ayembaka nzembo ya Nzambe, mais na nzembo ne oyo abimisi, bato baoloba bazoyemba lokwa Fally. Nayebi te pourquoi bato baloba bayemba lokwa Fally. Ye moko aza présent, aza wana mpona kosolola na bino. Ngai nayebisaka bino, ngai nayela bino masolo ya live, ngai nayaka te ke o balobaki ntango ntango te. Nayebi bino frère Bes 15, naza frère Bes 15 na plateau, tosolola na frère Bes 15. Bino boyeba nde nini, frère Bes 15 aosolola oyo alingi asolola. Bonjour frère Bes 15. Bonjour mon grand journaliste Trésor Tshilumbayi. Frère Bes 15, oyo toza liboso ya mokili, liboso ya monde, ezali chaîne ya YouTube, chaîne ya YouTube Alma Congo TV, chaîne ya papa ya biso Ali Maimona. Mokili mobimba eza liboso elanda biso. Vraiment okoki koyebisa bango nini? Mwa mbote, mwa lisolo, mwa nouvelle oyo ye mpo tocontinue lisolo na biso. Bon, napesi bango nyonso mbote. Nayokaka mpe Alma Congo TV na secteur na ngai oyo tozali. Nasepelaka na babonne initiative oyo ezalaka nango. En tout cas, mbote mingi na bureau nyonso ya Alma, mbote mingi na bato nyonso ya ngai oyo bazali na Amérique, États-Unis, Afrique, Europe, partout dans le monde. Ndenge les grands journalistes oyo abenga bien que les grands journalistes, par exemple moto nayebi lelo te, tomesana mesana ye eza na cadre na baprière, biloko ebele. Donc todécouvrir oyo na ye nango grâce à ba eloko oyo ye akotuna ngai, biloko akotuna ngai, mpo nde naza boye, ngai aza eloko aloba te. Donc ye nde apousse ke naloba, mpo ye nde aza ebale. Merci frère Bes 15. Frère Bes 15, ngai nayebi yo na baprière, pasteur, okadra kadra biso mpe mwa mingi na baprière. Lelo nayoki obimisi album, eza inspiration ya Nzambe to eza kaka yo moko obimisi kaka mpo bapasteur mpe bokoma miso kobimisaka kaka badisque? Bon, et même l'apôtre Paul l'a dit ntango akomela Timothée na Timothée chapitre 1 là, so otangi yango omona il a, qu'est-ce qu'il a dit? Abi soki nazosala eloko ezosepelisa bato, soki naza serviteur ya Nzambe te. Mais soki osala eloko moko eza esepelisa Nzambe, soki aza serviteur de Dieu, je ne peux jamais nasala eloko moko na ndenge moko ya sentiment nayebi ke suka nango ezala mabe. Surtout makambo ya Nzambe eza eloko basakaka nango te. So abengi yo te, abengi yo te. Frère Bes 15, mais nzembo na yo, yo moko ozokaki babi nzembo no eza textuellement Fally. Eza nzembo oyemba no, nzembo eza nango ya Nzambe, mais obi babi oyembi babiloko mona kati yana ba i donc osali babilengi oyo Fally asalasala na banzembo na ye. Bon, wana eza lito ya moto. Mpo nga moko nayoki yango te, nayebi te nayembi lokola ye na ndenge nini. Bon, je nazo recevoir mpe so bamessage mosusu, mwa confusion moko boye. Oh, nzembo ya Fally, comme tout le monde le dise, parce que nako koboya kotanga koma Fally te. Ke babi vraiment eza textuellement Fally. Ouais, non, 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 yango nayebi biso te. Nakoboya kotanga koma Fally te, mpo totangaka koma Satan. Satan est plus que Fally, kombo wana. Mais je suis pas comme ba, hein, bato babangaka bangaka, hein, ils se disent chrétiens mais ils ont peur de citer kombo ya motu tel so aleki na écran. Je moi-même, bon, je ne sais pas quoi dire. Eza bato nde bayoka, mais nga moko nayebi ke oui, nayebi na voix na nga moko. Mais na voix nayokaka balobaka Fally alobaka tour oyo tokodonda, yo oyebi tour oyo tokolonga. Donc oza kaka na baligne ya Non. Fally. Non, je dis tour oyo eza ya biso, pas tokolonga. Je dis tour oyo eza ya biso, c'est pas na sentiment. Non, non, moi je suis un homme spirituel. Yo oyebi, j'ai beaucoup de gens na Europe, États-Unis, Amérique oyo na encadre na baprière. Babiso ba barace, ba barace moko na ngai te, tu vois. Et lorsque je dis tour oyo eza ya biso, c'est par rapport ya ba un so oza na bureau nango, oyeba mamosu nayebisaka bango ke wi eloko tel tel esala boye, tel tel esala boye. Nabetaki nabeta nzembo moko, Ma vie quotidienne. Bon, comme ezalaki temps nango te, tu vois, il y a le temps de Dieu na moto mpe akoforce temps na ye. Donc ce que j'avais, je si na forçaki temps na temps wana, mais cette fois-ci je n'ai rien forcé. J'ai eu des contacts par-ci par-là, bah, hein, bato, moto aza na Cameroun, parlons asaloma bien mo boyebi ete nini nini te, amitungisa mpo na yo, aozwa kwa ndeko na ye, mwana na ye, bato ebele ebele ya pays ya Afrique. Ça s'est passé en 2018. C'est pour cela que j'ai dit que tout oyo eza biso. J'ai pas voulu na monopoliser bien dans un intérêt de dire que oui, tout oyo eza ya ngai. Bon, c'est ça, moto aza na cœur généré, asipumaka nanu intérêt na ye. C'est pour cela que j'ai dit tour eza ya biso. Donc eza ya Trésor Tsulumbai, eza ya Christopher Panzo, eza ya Christian, donc c'est ça. Ouais, merci beaucoup na balandi nyonso Alma Congo TV. Bino mo boyoki, hein, frère Bes 15 maloba lobi. Bino nyonso oyo bokomela yanga, bolobi frère Bes 15 ayembi nzembo ya Fally, mais atia nzembo ya Nzambe. Bon, frère Bes 15 ye mo oyo alobaka eza, hein, eza inspiration na ye, eza nzembo ya Nzambe, eza nzembo ya Fally te. Ye mpe bato baokomela ye, baloba nzembo ya Fally, mais nzembo ya Fally te. Napesi baoyo nyonso balingaka nga mingi, hein, place bozali na kozanga te kopesa papa Kili Embungu, hein, papa Kili, place tofandi, hein, place toyambi biso, ndako ya kitoko boye, hein, so omona ma ndako boye, hein, c'est mon vieux, wa mon vieux, mon boss, mon boss à moi, papa Kili Embungu, hein. Ben frère Bes 15, sikoyo na baoyo mpe baokomela, baoloba eza nzembo ya Fally, ozoyebisa bango nini? Bon, toutefois amoni, bon, moi de na ndenge na ngai, na genre na ngai, nalingaka te komilakisa même na quartier. Yo oyebi, est ce que yo oyebi ke ngai nayemba? Non, ngai nayebi ke oza pasteur, nayebi yo na baeglise kotamela. Na kamwe namoni frère Bes 15 na disque na maboko. Bon, tu dois comprendre une chose, musique tobotamaka na yango, mais tokómaa nde bakristo. Frère Bes 15, musicien nayoka babi musicien alobaka mpe mwa mingi te. Musicien alelaka nde mingi, ayembaka mwa mingi, aloba mwa mingi te. Esalelaka nota mwa extrait ya nzembo outi obimisa. Na préféré nde fe beta, boyoka yango. Ebeta nango, mais esalaka mwa extrait yo moko botoyoka po babi eza Fally. Akufela ngai ye, abikisa ngai ye, akangola ngai ye, apambola ngai ye, nga Nzambe e, mawa na yo, kolo na nga, ngolu na yo, Nzambe ye na nga, Yesu yo. Je préfère t'adorer pour ne pas adorer ba chérie. Je préfère te louer pour ne pas louer ba momie. Je préfère te chanter parce que on obongi nango. Obongi na kembo, obongi Yesu yo. Obongi na masanzoli, obongi Yesu yo. Obongi na nyonso, obongi Yesu yo. Ha ha ha, nga na ngai na Yesu yo. Bisola bisola Yesu yo, nazolata bien mpo nazali na Yesu yo. Si je vis, c'est plus moi qui vis, eza Yesu yo. Je ne mourrai pas, je vivrai mpo nazali na Yesu yo. Oyo elandi wana, petit frère. Merci beaucoup, merci, merci, merci frère Basket. Mais frère Basket, yo yo ozomona te ke eyembeli no nyonso nga na MC, ozomona te nga na loba eyembeli no nyonso ezaka Fally, hein? Obouge nde Fally abougeaka, ozemba na lolemo nde Fally ayemba na lolemo, misapi, donc nyonso ayo ozosala eza kaka kifali. Bon, eza Nayebi te, oye na obanda, donc nayebi te, oye na idole Fally na musique chrétien, po nako baloba déjà Mike Kalamba azalaka déjà wana, hein? Fally na monde ya Yesu ezalaka Mike Kalamba. Yo mpe Yesu komibakisama Fally na musique ya Nzambe to? Bon, tu dois mieux comprendre que oui, nde obi idole, nga na idolâtre te, nakomemelaka ekeko te. Donc je peux pas moni na mokili, hein, eza moto mosusu akokaka na Trésor Tshilumbai, hein, mais je ne peux pas dire que moto wana tricha nani, tu vois. Eza ndenge Nzambe akelaka ba bato, hein, akokana voix mpe ekokokana nango, tu vois, neti ba je peux pas. Bon, ah, ça m'a échappé. C'était quoi ce que j'allais dire? Ekozala kola moni koimite moto, c'est pas facile, hein. So oimite moto, oimite na banzembo na beta, mais yo moko motu oyemba banzembo na yo na voix wana, okoka te. Eza mwa rare baka wana. Oui, nayebi bato ebele, je parle le temps de citer bakombo na bango mpo etali bato balanda biso te. Ayemba na kombo, ayemba na voix ya motu moko boye, mais bayebisi esala yemba sikoyo banzembo na ye moko na orchestre oyo na voix wana, zéro. Mais nga vraiment lelo namoni nga Trésor, nayokaka yokaka yango na bato bakomela ngai na adresse na ngai, lukela biso bafrère Bes 15, tolanda nini, nzembo nini eza personnellement Fally. Mais nga namoni sikoyo frère Bes 15 na mwa babouge na yo, na mwa lolemo, na mwa misapi. Nga vraiment namoni. Po yo yo binini nga nazwi rythme ya Fally. C'est ça, non? Je le dis Fally parce que je pas peur ya kombo wana po eza kombo. Te si Fally akoma motu. C'est ça. Eh oui. Je le dis par rapport à nini, hein? Toza bato to tobotama, totala bato baprécéda biso deya na batv, mosusu batanga koma motu moko bazosala soki ndenge nini. Nga aza genre ya bato wana te, so nabanga Satan te. Bo kombo, kombo ya motu nabanga nde. Sikoyo ntango yo moko osali album oyo, koma titre nzembo ozani? Nzembo eza Yesu oyo, mais single wana, titre nango eza Tour eza ya biso. Tour eza ya biso. Ntango osali déjà disque Tour eza ya biso, bandeko na yo oyo oyo basalasala baalbum oyo boyembaka na bandeko no lokola bamakalamba ye, bamato Samuel, malgré tout baza bayaya, bapapa mikolo, mais baza bandeko na yo na musique déjà, baapprécier déjà. Bon, tu dois comprendre une chose. Nzembo oyo, clip na wana esalemi te, toza na préparatif nango, mais partout dans le monde ezali déjà po eza. Nayoki ke partout dans le monde eza, parce que mama eza kokofa komela ye nga, aza na Londres, akomela ye ngai. Odia pamba, tu vois, odia, odia pamba, les gens, hein, soki mutu, bon, tu vois, tellement na moi ninga osala bilo moko, nasala bilo en cachette, le roi David na bomi lion na ours en cachette. Ntango nabima na bare mpe Goliath, bato nde baye oyebanga neti bato mosusu oyo bayebi nga te, ils disent que ah, mais Fally bongo motema to nini. Mais si je so nayembi nga moko, nayebi ah, eza ye. Yo mo vraiment nde oza boza conscient, oyebi ke bato baoloba maki ye frère Beske, nzembo eza nzembo ya Fally, yo mo oza conscient? Bon, là je mâche pas les mots. Neti bato bayebi nga te, j'ai même quoi, mes cousines à moi, hein, oyo ake place moko boye na ville, aoki bato bayoka nzembo wana, asimanke non, eza grand frère na ngai baboyi. Tu vois un peu là, eza bavie ya bato, mais ce que je peux dire, bavoix ekokanaka. Soki textuellement ke nga nalanda Fally salela, tu verras ke nanga oza na désir wana mpe oyemba, hein? Frère Basikens, bando obongoli motema, okoma pasteur, okoma frère, lelo osala nzembo, esali ba combien de temps to combien d'années? Oh, ba 10 ans. Ba 10 ans? Ouais. Ba 10 ans, oseke bon bon, oza bon, nalingi naloba, nalingi naloba nini, frère Beskens, avo bongola motema, bando osepela na miseni? Ah, bon, tobeta masolo wana, c'est pas important naloba ngo. Donc tobeta masolo, mais tu dois savoir une chose. Eza naloba, eza bato nde bakomeli nga nasolola. Bato nde batindi? Bato nde basolola, naluki yo te, non, naluki yo mpo nasola na yo na grâce ya bamami, mami Ide soki na baparis, ba Isaac Ekofo na balondres, badorine Fanda na Belgique, bango nde batindi nga, parce que bango nde baoyoka nzembo, nde bakomeli nga: luka frère Bes 15, osola na ye. Bon, nayebi te. Bon, tu dois comprendre une chose. Bon, je vais pas mâcher le mot. Nakokosa pe mutu te. Tu vois, nazali nanu nakoma chrétien kokoma. Mais na ba, tu vois, ba ba temps, ba série wana mona, tondo sepela na ba Werrason, tu vois. Sur Werrason, je mets Héritier. Ok, nakanisi lokwa basérie wana ndo sepela na Fally nano, yango oza idole ya Fally. Non, non, j'aimais Héritier. Merci beaucoup, merci na balandi nyonso oyo baolanda. Nalobaka mingi Alma Congo TV. Bango nyonso bazala na mposa okomela nga, oyo baobanga kokoma to oyo baokoma, mais baloba otanga te. Na otanga bino nyonso, natanga bamessage na bino nyonso, mais bawana bakomi te. Obetika Trésor, Trésor Chilumbai na Facebook, omona nga. Numéro na ngai yango wana, napesa yango toujours, yango wana ezalaka na se wana. Nasepeli mingi lelo, bosepela mpe mponga mpe nasepeli mingi. Nayebisaka bino, camarade na nga Manuel aloba yango, ezalaka kikala na bino nde tobangaka te. Biso nyonso toyebi mosala eza te mpo papa Alma emona nde apesi biso tan te. Tolia bino, boza biloko ya mike, bwa banyama mike. Frère Bes 15, tokomokoma na suka ya émission na biso. Maloba to ya nini okoloba na bato nyonso baolanda na monde, bato nyonso bakozala besoin basoutenir yo, bato nyonso baa na posa na yo na nzembo obimisi, nini okoloba na bango ya malamu? Bon, tout d'abord, faut toyeba ce que je peux dire, totikanga hypocrisie na mama Nzambe. Tu vois, na mon asala défaut, mais tu vois, aujourd'hui bato ba trop plus pencher na musique profane. Pourquoi? Bayembaka ba réalité pe vérité, tu vois, malgré ezalaka ba ezalaka, tu vois, mosusu ba insanité, babuzoba, tu vois, ezokutana na bato oyo baomema vie wana. Mais soki osoyi na biso bachrétien, tu vas remarquer que oui, frère abomba un sous témoignage n'est venu chante kaka kumama Yahweh, kumama, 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 kumama. Or il y a des gens qui attendent ton témoignage po basala nini? Babonga mpe motema. Tu vois, tout le monde yango, bamusicien na biso congolais baza na ba oyo ya diaspora, tu vois, babeti nzembo boye, ils ne sont pas ici à Kinshasa, mais osenti mpena que oui, les gens chantent ça parce que eza baréalité oyo bazoyemba. Biso mpe kota Nzambe, faut tobongisa po buzoba ya fort. Église, moto nyonso apparaîtra kwa 100, mais so abimi libanda, bacomportement bato wana, il faut oyembela bango. Oyembi, oyembi comportement mo dans le Seigneur mpo emema na kimia. Eza kaka te soki otangi komba Yesu mingimingi na nzembo, nde siki eza komba Yesu bien. So otangi yango deux fois, nde eza komba Nzambe te. Message oyo opesa ezala message moko peke wi ekosala mpe motu aza bizaleli mo mabe machange yango. Aujourd'hui eza baye mosusu, moto aza marié, esalanga mapasi, mama odépensele mbongo na pré-dot, dot eye, osali, olobi basale bacoutumier, mais obali ye, otie na palo, molanda nyonso peti mwa moke. Or ce sont des gens, mission nanga sikoyo nde eza yango nde na ye. Comme l'apôtre Paul a dit qu'il est à la porte des païens, moi aussi je suis musicien de païens. Ma musique a non non abimi nano te, mais ezochange bajeune ebele na style oyo na ye nango. Bon, ba Conseil Oui, conseil nini nango oye nango lelo na bamusicien chrétien, opesa bango? Bon. Quoi, conseil? Bon, comme conseil, je dirais, moni biso, motu nyonso na mabe aza na mokili, aza na mabe na ye mpe na bolamu na ye. Même l'apôtre Paul a dit que mabe mabe eleka malamu te, malamu nde esengeli sa nini edomine mabe na bavie. Namoni olingaka mingi apôtre Paul, mpo bana tofandaka apôtre Paul. Nalela ye mabe po epena atanda mpena toute vérité. Conseil nakopesa, tu vois, banda tozala nanu ata banda 2009 si lelo, nani oyo abimisi deya disque na ye, hein, avandeli kaka sanctification banda bandaki, hein, tu vois, hein, atouché comportement par comportement, aza te. Conseil nakopesa, Nzambe aza na mposa biso nde bato tochange. Donc message ya sanctification, oyo abika aza na Nzambe, olinga yango. Oyo abika aza na Nzambe te, va continuer avec ses bénédictions. Mais tobosana te, bango nyonso bayebi yango, secret ya bénédiction eza na crainte de Dieu, la sanctification nde opambwama. Lelo bino bamusicien chrétien, bafrère, baprophète, bapasteur, okomisi makambo ya Nzambe cop. Est ce que oyebi ke okomisi makambo ya Nzambe cop? Bon, même l'apôtre Paul a dit, nazonga kaka na ye. Yoka apôtre Paul, oui. L'apôtre Paul a dit Apôtre Paul. Eza na baserviteur mosusu basalela Nzambe mpo na nzala na libumu na ye. Tu vois, moi tu me connais pas, na bilo mosusu nasalaka, j'ai baka mosusu na bato na géra bango na sur internet, na baprière wana, bawhatsapp, bafacebook, biloko ya mystique nasala wana, hein? Mystique qui veut dire ya Nzambe. Une personne qui m'a jamais vu, tu pries, obondeli mpo na ye, makambo efongwami, mosala asalela biki, makambo esalemi. J'ai eu dans ba 2015, nalamusa bato bakufa, obino oyebi te. Nga, oui, bien, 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 on répondre na question na ngai. Oke mwa mosika, nazalaki na mposa tosolola Répondre te, malembe te. Pourquoi na nalobi eloko wana? Est ce que eloko wana nasala, Nzambe nga aza kaka instrument? Eza na nzembo namona yemba, "Laisse les traces avant de partir". Na deuxième couplet yango nayemba: Maintenant je fais face à ma mission, ma mission au cas au péché la démission. Je suis la voix de celui qui crie dans le désert. Je suis un précurseur, ne me glorifiez pas. Un simple instrument, l'argile pour son potier. Tu vois, je dis que dans un simple instrument, ne me glorifiez pas. Donc Nzambe na bigisa bato na nzela na ngai, nakozwa eloko wana te nakomosana kwa cope moko que moi je suis devenu Dieu, c'est moi qui opère des miracles, comme dans certaines églises, églises balobaka: "Oh, venez voir, venez, vous allez, oh, yaka yaka." Nzeli moto oza na boulanger mo fabrikaka miracle, ça et là, c'est ça. Yango na biso na bino bamusicien chrétien, baprophète, bapasteur, bokomisa makambo ya Nzambe cop. Ah, bango. Bomosala makambo ya Nzambe mpo na bénéfice mo boye. Ah, tu dois comprendre, soki oyebani na bato oyo oloba. Nde oyo oza lelo boye, frère, basi 15 mosusu nde obimisi eloko mwa 2 3 4 5 6 7 8, même na bapoto ti baobengaka, baokomanda loko tosola mpo un mosusu mpe mo na nsima mpe boye, fo bakisasi mpo abeta album mobimbe to nde esala plein, okoke place baninga misusu oyo bino bakenda mpo parce que kini aya bana kini mokili de efongwami, toyebi, tomiyebi déjà biso na biso nde tootambola. Ce que moi je dois dire, moni Prophète mo mpo aloba no makambo ya malamu, esengaki afongoli miso na bandenge mo bolaka aloba no bongo, opesi mo offrande ya bien, esala ye mpe mwa bien. Mais Jésus l'a dit dans ba quatre évangiles que bafaux na bavrai bazala, mais boyeba bango na bamboma na bango. La finalité des choses n'est pas moto asala miracle, mais eza moto asala nini? Abongola motema. C'est ça ce que Dieu veut, hein? Alingi te kaka oui, comme Jésus avait 70 disciples, bamosusu wana bazolandaka miracle ya lipa. Yesu ayebisi bango: "Oh, mela nzoto na makila nanga te, aza ya nga te." Babendani. Tu vois, moi je me peux pas, je dis toujours, place nazali. Nazalaka toujours place wana. Pourquoi soki bato bayebi ngai, yaka na grâce ya Nzambe? Pourquoi nakende so nasimba so eloko moko boye mpona bika elobi nango eza lifelo? Ebele baloba oyo oloba, toyebi bango, toyebi bapasteur wana, toyebi bamusicien chrétien wana balobaka oyo oloba. Mais ntango ekomaki na balakisi ba babike wi mpo ozala oyo oza boye, eza nzela oyo bakende mpe banzela wana. Bapasteur ebele na ngai nafingi na bapasteur te, eza mpona yambi yo yango na oloba mpo yo mpe oza mosala ya Nzambe. Nafandi nano naotala lisoka yango, nasengaki yo, nabaki conseil nini opesa bango. Bon, conseil comme okomi na conseil oyo opesa bango, yo mona fongolelo tese. Bon, oyo ok. Kangi tese nango, nafongola. C'est une bonne chose. Conseil nakopesa kaka ke tobonga, babongola mitema. Oyo ya mabe. Oyo mabe babongola. Oyo ayebika bi aza na cirque na ye, donc kisi na ye mo boye asalela Nzambe na bosolo te, sort na ye ezali so abongoli motema te. Toyebi yango, lifelo lelo bato mingi babanga banga lifelo. Non, on doit présenter bato bolingo ya Nzambe. Jésus est venu pour le pécheur. Bato nyonso bafaux pasteur, bato nyonso baza na balia masumu oyo nguba, il est grand temps babongola motema, totambola ndenge Nzambe alingi. Merci, frère Beskes, merci. Nasepeli, esali nga plaisir mingi ya koyamba yo. Na baoyo bamokili banda oloba, na baoyo na basecteur babanda oloba, na baoyo nyonso bakomela nga, bamoni kaka différence eza kaka ke obeti, obeti nzembo yango te kaka parce que mpo na sentiment. Namoni vraiment ke eza inspiration oyo ya Nzambe, parce que ngai nayebi déjà banda kala oya mosala ya Nzambe. Mais na baoyo nyonso baza mposa basoutenir mosika, partout dans le monde, chaîne yango, mwa contact, mwa Facebook so ezali, tout ça. Ouais, na bato nyonso baza na mposa basoutenir, bayoka ngai, po baza na mposa ayoka nzembo. Mpo lelo mpe kobeta Zénith te? Ah, pourquoi pas? Po papa biso ayembaka orphelin ya pamba, vi nanga, vi nanga, ma vi nanga pasi. Eza na elo mobe. Akenda kobeta Eza moko na chambre moko, akenda kobetela. Morceau na nga moko oyo nazwaki inspiration, nayembaki tu oyo likolo efungwama kaka, mabele ningana e, bakoyoka sango, bakoyoka sango, bayoka sango, bayoka sango. Yo bongo nanga Yesu nde makambo. Sika jalousie nanga eza likambo ya mafuta, eloko Nzambe apesa yango nde ezosala. Donc yo bongo na ngai, Yesu nde makambo. Ok, merci mon Donc moto contact. Nyonso aza na mposa acontacte nga na Facebook nango, obetaka Bens 15 Nimi, Bens 15 Nimi. Oyo aza na mposa abenga nga, akomela nga na WhatsApp, akokomela nga na plus 243 81 844 20 27, plus 243 81 844 20 27. Wana ozwa ngai, azwa bureau, tosolola na ye donc calmement. Merci beaucoup, merci na bokabwani. Émission ya Alma Congo TV, nalingaka bino nyonso mingi. Bao nyonso balingaka nga, nalingaka bino nyonso mingi. Bao mpe balingaka nga te, nalela bino nyonso mingi. Nde nalela papa na ngai Jimmy Kapangala, le grand caméraman, seke nalelaka bino nyonso mingi. Nasepeli, nasepeli na bino makasi ndenge émission ya bino eleka. Bao nyonso balela kotala nga, bomona kaka nazwa na masolo, botala nga lelo na frère Bes 15 fort ayembi Fally, bobula lokola bino nyonso bobula lokola Fally abonga motema, mais bomoni kaka ke Fally te. Yo frère, yo frère na biso Bes 15 aza pembeni. En tout cas nasepeli, esali nga plaisir. Mais tokabwanaka na oyoka ata nzembo ya frère Bes 15 moke kaka, ata mwa extrait wana ya moke ya suka, ekabwanisa biso mpo esala biso plaisir, plaisir vraiment. Frère Bes 15, nzembo yango soki oyebeta ata baminute oyo etikali ya suka, toyoka yango ata, esala biso plaisir. Akosala mpe wa playback le temps nzembo ebeta. Beskes nini odrozos, nani akufela ngai ye, abikisa ngai ye, akangola ngai ye, apambola ngai ye, nga Nzambe mawa na yo, nkolo na nga, ngolu na yo wo, Nzambe ye na nga Yesu yo. Ah, Nzambe kokumisa, tokumisa wana ingénieur Yams, bango na biso basepelaka te. Je préfère t'adorer pour ne pas adorer ma chérie. Je préfère te louer pour ne pas louer ma momie. Je préfère te chanter parce que on a bongi nango. Yesu yo obongi na nkembo, obongi Yesu yo, obongi na masanzoli, obongi Yesu yo, obongi na nyonso, obongi Yesu yo. Ah, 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 ngala ngai na Yesu yo. Ah, ah, biso na biso na Yesu yo, nazovivre bien mpo nazali na Yesu yo. Nazolata bien mpo nazali na Yesu yo. Namitungisa te mpo nazali na Yesu yo. Si je vis c'est plus moi qui vis, eza Yesu yo. Kibolenge kopekisa nga te nakumisa Yesu yo. Qui t'a établi juge, yeah, yeah. Établi juge, qui t'a établi juge pour me juger. Établi juge, ne jugez pas. Oyo eza petit frère na ngai Junior Ngwala, il est absent mais bomona ye na prochaine émission. Wanaki na bureau na nga Christian et mon petit batteur Christopher. Tika Nzambe ajuge nga nakumisa Yesu oyo, Yesu oyo. Tika Nzambe ajuge nga nakumisa Yesu. Soki likolo efungwamaka eza mpona Yesu oyo. Mabele eningana eza mpona Yesu oyo. Soki tozo vivre eza mpona Yesu oyo. Bina bolinga Yesu oyo. Jelumbai. Sepela mpona Yesu oyo. Mpona Yesu oyo. Bitumbelekanga moto elebundelanga ye elukanga na beba Yesu akundelanga ye amonanga ntina te Yesu apesinga ntina. En tout cas, merci beaucoup, merci. Tokabwani, tokabwani, Frère Desquinze. Soki Yesu yo te nalinala naniko bina bolima Yesu yo. Eh, Yesu yo anga bona Yesu yo. Yesu yo. Ah.